Beto bana bakutukulombele wa bakafulu watusikidikisa. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Ba jeune oye! Ba jeune oye! Ba jeune oye! Eunui! Embazi! Bilumbu bia kului! Yangalala! Esengo be esengo te! Kiese voka kiese kui! Ntsai voka ntsai kui! Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Lelo ezali mardi, eza mokolo na biso ba jeune oyo toyokaka makambo ya 5 mois pa ya Papa Mbenza. Ndenge tolobaka ntango nyonso, biso ba jeune tomipesa na likambo oyo. Bakoko bamonaki mpasi, batata bamama bamonaki mpasi. Ezali ntango na biso bapesi ba jeune mpo na botongi lingomba ya Tata Molimo Santu. Misala tozosala lelo tukola toza na Nkamba mpo na botongi ya Yelusalemi ya sika. Ezali chance na biso poso tobungaka nzela, Nzambe akanisili biso. Soki totali mpasi ya moto mwindo amoni na mokili oyo, 400 ans ya mpasi ya moto mwindo oyo ezali 4400 ans ya moto mwindo, ezali ke tobungisaka. Batata balakisi biso makambo ebele. Bazwaki mpe exemple mingi na 5 mois ntango Papa Mbenza azalaki awa. Kiana kia vila kiena. Tobungisaka ba chance na biso. Me Nzambe alobi mbala oyo tobongisa. Alobi mpe mpasi ezali koya. Tokokimela wapi? Tosambelaka mingi, tomipesaka mingi mpo ete mipepe wana nyonso ya mabe eleka. Me soki tozobondela te, tozosala te, makambo wana ekokuta biso, mpasi mpe ekozala. Bakiana eza na Kikongo. Ozomona ke moto abongami na ye aza na monduki na ye. Monduki wana soki ebeti mbwa, ah, ntango okomona nyama ata masasi ezwi yake na ye. Mpo na nini obetaki mbwa? Obebisi mbwa, bakobeta yeke na monduki. Yo chasseur, soki obeti kaka obebisi yango, babengaka kiana. Okosala tout po ete bachance wana ezonga. Eza makambo basalaka, eza lokola moto asengi bolimbisi, asaleli yango ale nyama ye ntango okobeta ye akufi na ye mpe. Soki osali eloko te, kiana eke libela obungisi. Biso na likambo ya Tata Nzambe bapesa biso technique, obebisi senga kaka bolimbisi, tubela mpo ozonga na nzela, makambo na yo ebonga lisusu, otambola bien. Kasi soki obebisi omoni ke ah eza makambo ya pamba, mpasi na yo ekosila te. Biso tozali bana ya Tata Nzambe. Biso ntango nyonso ozala prêt na likambo ya Tata Nzambe, kobebisa te. Papa apesaki ba exemple mingi. Kombo ya Kiana eza mboka eza na kota ya Malante. Yango nde epesaka leso Kiana eloko ya mabe, kolinga te kobebisa. Biso tomipesi mpo ete tobongisa mipepe mabe ntango ekoya eleki nango. Mondimi makasi na mabondeli. Yango tolobi tozala makasi mabondeli. Ntina ezali santa ya lingomba. Mpo na nini mibeko, misala na bolingo? To negliger mibeko, mpasi ekoya. Okosenga, reponse ezali te. Kasi soki otubeli na yo osengi, ah, Nzambe alimbisi yo. Tokolanda mpe tokoyoka Papa Mbenza, ye moto azalaka na 5 mois na Nkamba, akoyebisa biso nini ezali mabe ndenge nini, malamu ezali ndenge nini. Ngai nasuki wana na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Merci papa ndenge opesi biso nzela kolanda mpe koyoka maye oyo malekaka na 5 mois yambo. Ndenge papa olobeli yango makambo ya kiana papa mfuma ndongo akendaki kobimisela yango na paroisse na biso oyo ezali pembeni awa na kiana mwemvo. Tata Nzambe ndenge papa mfuma ndongo alobelaka yango ndenge asala mokili na ye Ndenge apesa kombo ya bamabele na mokili mobimba, ndenge pe apesa kombo ya bamboka ezali nde na ntina. Soki azwaki ye Papa Mfuma Longo Papa Dangenda Kuntima likambo ya Kiana na paroisse na biso ya Kiana Mwenvo, Ezalaki likambo nini? Bato ya mboka wana to section wana ya Kianamwemvo balelaka epai ya Papa Mfuma Ndongo, Papa Diangienda Kuntima na tango wana ete na discours na bango eke pasi eleki na contree wana. Toyebi ete mpasi ekozalaka nango na mokili. Kasi na ntango wana, bamonaki ete mpasi elekaki na bango mingi, mpamba te biloko mingi oyo ezalaki ete oyo Tata Nzambe apesa bango chaque saison, exemple saison oyo bambinzu ezali bambinzu mpo ebima, oyo ya mayebo mayebo mpo efo ebima na kati na mai Ba ngolo kati na mayi ezalaka ba sorte mingi ya ba mbisi oyo ebandaki kosalisa bango. Ndakisa na ba mayi na biso awa ezalaka na ba ngolo oyo bakobengaka na kikongo ngola, ya nkaka mataka, ya nkaka mindumbu. Na nkaka ntondia nyonso wana ba kombo ya ba mbisi ya mayi oyo ezalaka awa. Biloko nyonso wana na kati na mayi ebungaki, ebandaki komonana lisusu te. Nyama zamba ndenge papa alobeli yango, obeti ye munduki, masasi ekoti ye voire meme e touche ti na motema. Kasi nyama ye wana akei. Ezalaka pe na periode ya ba mayebo moko oyo ebimaka na ba zamba, ebotaka na ba nzete moko ya minene minene. Kasi na ntango wana mayebo wana ezali kobima lisusu te. Koya na ba manioko oyo ekosalisaka biso, ekopesaka biso kwanga, ekopesaka biso fufu. To kikedi okoki kolia pondu emonani ti ekangi kangi maboko bakofi mukuse elingami lingami nionso soki otali pe na se ya mabele linioko ezali te. mosisa na mosisa. Yango bamonaka ete peut-etre likambo ezali. Yango nionso wana eyaki kosalema. Yango Papa Mfuma Longo sima ya discours ya Papa Pasteur oyo azalaka tango wana, tango ayaki kozua parole alobi te ya solo ezali ndenge wana pamba te bino moko bososoli nanu te kombo ya mboka na bino Kiana. Donc oyo tobengi mingi na français eke ba science. Science wana ezali kaka te awa na contree ya Nkamba mais na mokili mobimba. Ezala na ba mundele, ezala na biso batu mwindu, ndenge papa alobeli yango likambo wana. Ndenge ba ndeko na biso na Equateur bako lobaka ete libula wana soki obebisi kaka mibeko oyo ya ba koko ezali oyo ya ndenge ya malamu, obebisi kaka ba chance wana ekoyela yo lisusu te, moyen ozwa ezali te. Yango papa Mfuma Longo na 5 mois wana ayaki kosala comparaison na ndenge ete solo tango ba mondele bayaki awa na Afrique, tomonaki ete solo bamemelaki biso makambo ebele ya malamu, ndakisa misala ya ndenge na ndenge. Ayaki kozwa exemple ba mboka mibale, Kinshasa mpe Brazzaville. Na ba contrées nionso oyo, tango bamoni ete ba societes ekoti na ba villes, nde baboti babongisaki bana na bango, batinda bango bakende koyekola misala. Kasi ndenge bozokende koyekola, kokota na ba nzela ya mabe te. Kokota na ba nzela ya mabe te. Boke nde mpo na koyekola. Kasi awa koyekola eyebani ete soki oyekoli oyebi mosala mpo ete ozwa mbongo osunga famille. Kasi kolanda mbongo ya mbangu mbangu te. Mbongo ya mbangu mbangu yango tango wana babandaki koloba ete kokota na moyeke te. Pamba te soki okoti na moyeke donc elakisi ete okoti na ba nzela mosusu ya mabe. E na kati na famille lokola bapekisaki yo likambo wana, yo osaleli yango mingi mingi na tango wana. Bato wana babandaki kosala makambo wana, babandaki kosenga, oyoka, Pesa ngai moto, o pesa ngai soso ya pembe. Bamisusu, lokola bayebaki likambo yango te, ntango bakosenga ye soso ya pembe, akende koluka kosomba soso moko eza ya pembe, aye kopesa moto wana oyo azo kopesa ye makambo mabe wana, akoloba te, soso oyo te, luka nde moto. Na tango wana soki okoki te na famille okomona yo moko okokende. Mingi bazwamaka maboma, omona bakangi ye singa bazongisi ye na mboka esika ye awutaki. Tango pe akokoma famille ekosundola ye Pamba te totindaki yo okende koyekola mpo ete obongisa famille, opesa ba moyens na famille, kasi yo okeyi mpo ete ozui ba moyeke wana, ba kisi wana mpo ete osilisa famille na koboma bango. Ah, wana bato nyonso bakimi yo na kati na famille wana. Mingi baza koloba ete ah, yo moko, yo moko kokende, yo moko okendaki koluka, yo moko kokende. Nde Papa Mfuma Longo, Papa Dangenda Kuntima, alobi ete na tango wana, awa sikoyo na Kiana Mwembo, kokota na nga naza kokota na kati ya paroisse oyo bino bobongisi, boye koyamba ngai, Botandi maputa na se, po ete nani ata maputa wana botie. Tango wana ebandaki kozala eke, batie ma maputa pe bazui Bisaleli na bango, ba machettes, ba minduki batie wana mpo ete Papa Mfumua Longo atia mayi mpo ete bazwa mapamboli. Kasi esika bango batiaki biloko wana, nzete moko ya safu ezalaki wana, moko mosusu, moto mosusu na kindoki ake kokanga jeune garçon na nzete wana, aligote ye ba nzete ba, ba singa, moyen jeune garçon wana aningana ezali te. Yango papa Mfumua Longo alobi ete sikoyo bopesi boye kotanda biloko me tala mosusu ndenge asali. Est-ce que moto ya ndenge wana tolimbisa tosala nini? Ah papa, wana moye tolimbisa ezali te. Ekasi bato ya ndenge wana bango nde na motema mabe bazali kolimwisa biloko oyo Tata Nzambe apesi biso mpo ete tokoka kobika na yango. Bango nde baza kobongola yango, baza kolimwisa yango mpo bato bakufa nzala. Motuna ya Papa Mfumua Longo, esika nzala ekozalaka, nini ekoyaka? Bato bazongisaka kete bitumba, pamba te nzala ezali, koswana ekoya, bitumba mpe ekoya. Tala bato ya motema mabe ndenge baza kosala. Me na esika wana, soki ngai Diangienda namoni bato ya ndenge wana, nakoki kotika te. Il faut kaka nabikisa bato oyo baza na mpasi, oyo bakangi bango na singa, fo nabikisa bango. Ntango nakobikisa bato wana oyo bakangaki bango, ale bakozwa maloba, bakoloba nini? O Diangienda ndoki, Diangienda moyibi. Nga naza moyibi te, oyo ekenda kende koyiba biloko ya bato. Ezali nde ndenge nakopekisaka mabe, ndenge nde nakobikisaka bato oyo baza na mpasi. Yango nde bazali koloba, ngai nde nazali koyiba bato na bango. Te, eza ndenge wana te. Wana nde maloba ya Papa Mfumua Longo na Kiana Mwemvu. Aye kobakisa oyo awa mboka pembeni awa tobengi yango malanda, tobengi yango malanda. Tata Nzambe apesi yango kombo malanda. Na Kikongo soki moto alobi malanda elingi koloba nini? Eh? Be batole mingi tosalelaka batole. Nde Papa Mfumu Alonga alobaki ete oyo mabele oyo tozo komonela pasi, biloko tozo monela pasi eke batole awa na mabele oyo ya Kiana Mwevu na Malanda, mabele wana etondani awa oyo bakosalelaka batole. Ba jeune oye. Papa Mfumu Alonga alobaka yango ebandi nango awa ti na Mpemba, ndenge Papa Simon Kimbangu Kiangani aza kolobela yango eke soki likambo wana efongwami, donc ekozala biso susu mpasi te eke tolalaka ntango nyonso na ndako ya matiti. Soki olali na ndako ya matiti, lobaka ke yo moko olingi ndenge wana, mpo te ndako ya matiti soki olali na yango epesaka pio, elakisaka molunge te. Eza ndenge wana mpe ndako ya matiti soki bafinika yango malamu, mbula yango soki ebeti makasi ndenge nini, okoyeba yango te. Okolamuka kosutuka, eh, nzoka nde mbula ebetaki awa. Batole ekotiaka makelele, makelele makasi. Yango Papa Mfuma Longa alobaka ete mabele oyo bakosalelaka batole enga etondani awa. Yango Tata Nzambe alobi ete malanda. Kasi ndenge Papa alobeli yango, soki totiki mabe, totamboli na solo, Tata Nzambe akolakisa biso ba formule nyonso wana oyo ekosala eke tokokana kosala biloko nyonso wana. Ndenge atelemaki na Kiana Mwemvo wana, awa nabeti mokongo, Lumweno ezali mboka oyo Papa Wabeladio azwilaka ecriture ya Mandombe ti awa na carrière na biso ya sable. Wa Mfumu Alonga alobi ete na tango wana soki miso efongwami, mabele nionso oyo bozo komona eke mundele azali kosala ba sani oyo ya mbele tokobengaka ya porcelaine, donc oyo babengaka na kikongo malonga mambudiki ou bien ba tasse, mabele nionso wana Mfumu Alongo Papa Diangienda alakisaka Mais bisika nionso wana pe balakisaka biso yango lokola biso tozalaka present, papa abandaki kolakisa biso yango. Papa Fumalongo, papa Simon Kimbangu Kiangani alobaka tango nionso ke papa Mbenza ayebi, papa Mbenza ayebi, po ba tata babandaki kolakisa biso, babandaki kolakisa biso. Papa Mfumalongo, papa Diangienda Kuntima aye koloba ete Batu ya mokili bakoloba ete ye Diangienda azali ko exagerer, aza koloba makambo moko ekosalama te. Est-ce que biso avant mundele aya, ba sani oyo tobandaki kolela ezalaki ndenge nini? Ya mabele eh? Ah, yango ye alobaki ete ya mabele, mpe sikoyo mabele wana soki to transformer yango ekomi na basani oyo mundele ayelaki biso po bango ba matière nyonso wana bakosalelaka soki bazwi yango awa eke epai na bango ekoti na ba usine ba transforme yango ekomi basani ya kitoko ale bazongisili biso lisusu me ntango bakozongisela biso olie bakabela biso kotekela biso boye te wana ekomi Ba sardine na ba kwanga ya papa Etoko oh baza kotekela bango ndenge wana papa Etoko. Wana ekomi matumboli mosusu wana wana matumboli ya bamama wana akomi kobanga ndenge ya kozwa nkuba na pokwa papa Etoko. Akozwa yango mpenza na pokwa. Ah. Yango nyonso wana papa Mfuma Longo, papa Dangenda Kuntima alobelaka yango na Kianda Mwemvu. Ndenge papa alobeli yango makambo nyonso ya tobomba mibeko oyo ete ya malamu tobomba, oyo ya mabe Yango tokoki kolongola. Ndakisa, Papa Mfuma Longo ndenge alobelaka yango, bilamba oyo ya poso ya banyama oyo tobandaki kolata, mondele kaka na ba biloko na biso moko ndenge tolobeli yango, azwi yango ake na yango a transformer, apesi biso elamba ya kitoko oyo tozali kolata. Oyo ya ndenge wana tokoki koboya te. Oyo ya ndenge wana tokoki koboya te. Kasi oyo ekopesa biso mpasi na ba famille to na ba nzoto, yango tokoki kolanda te. Yango baza koloba ete na mibeko lelo oyo, Papa Diangienda aye koloba ete soki totali malamu ndenge nini oyo ba Juifs bazali na mokolo na lelo. Na tango wana babombaka mibeko ndenge batangelaka biso ba Moïse, ba Abraham ndenge nini batambolaka, babombaka. Mais awa bayaki kobebisa yango, esalaki ete pasi ekotaki na bango. Ndenge bakotangelaka biso na ecole biblique, ba mbuta bakotangelaka biso yango eke na 12 tribus oyo ezalaka na tango wana, 11 tribus nde ebebisaka, moko oyo etikalaka kino lelo oyo malgre Eloko wana ekenda kasi babombaka mibeko na bango. Yango biso pe awa faut tobomba mibeko ndenge bazali kotindela biso. Solo ndenge papa auti kolobela yango makambo ya Kiana. Papa Mfumua Nlongo etombe pe malamu ekutani malamu Mpo ete tozali kokota na fete ya le 3 fevrier oyo carte d'Afrique emonanaka awa na Nkamba. Papa Mfumu Longo alobi ete soki Tata Nzambe abimisi, alakisi biso carte d'Afrique ezali na ntina. Mpo na koloba ete likambo ebandaka epai na yo mpe ebandi epai na yo mpe ezali epai na yo. Soki ososolaka te, banda lelo ososola. Yango baza kotinda biso na kati na mibeko. Tata Nzambe alakisi ete na carte d'Afrique meke makambo nyonso ebandelaki awa na Yelusalemi. Na tango wana na 1989, carte d'Afrique tango emonani na le 3 fevrier wana, solo biso nyonso tokimaki mbangu kotala carte d'Afrique. Kasi sima na yango mwa negligence eyaki kokota. Toza koyeba susu te ke Mfuma Longo ba papa balakisi biso carte d'Afrique. Mwa mikolo tango elekaka eye komonana ba fourmis noires na ba fourmis rouges baye kobunda na ba escalier kaka wana pembeni ya carte d'Afrique. Tango baye koyebisa papa Mfuma Longo, papa Mfuma Longo ake kotala, alobi, atuni biso nionso ndenge tozali awa to bino nionso Ndenge bozali awa, est ce que boza kososola likambo oyo eke carte d'Afrique emonani sikoyo ba fourmis rouge na ba fourmis noire babandi kobunda? Est ce que bino ba kimbanguiste bozali kotala likambo oyo ndenge oyo bino bozali awa ba temoin na Nkamba maye oyo mazali koleka na kati ya Nkamba, est ce que boza kososola, bozali kosala philosophie, bozali kokanisa na ndenge ya bonzambe elingi kolakisa nini? Mais na mikolo ekoya boko decouvrir likambo yango. Wana maloba ya papa Mfuma Longo, boko decouvrir likambo yango. Kaka na kati ya likambo wana aye kobimisa sikoyo makambo mosusu oyo ezalaki na mokolo na yenga mbuta muntu oyo ayaki kolobela makambo ya ba groupe de prière to de reveil. Papa Diangienda tango alobi makambo ya 4 d'Afrique pe tango alobili makambo ya ba fourmis ndenge babundaka wana et ndenge alobelaki makambo Afrique, aye kobimisa sikoyo mangomba ezalaki ya kotanga awa na mokili. Mangomba ezalaki ya kotanga awa na mokili, kasi sikoyo lelo oyo mangomba ebimi ebele surtout na Kinshasa. Nionso wana mpo na kobundisa Tata Molimo Mosantu. Nionso wana mpo na kobundisa Tata Simon Kimbangu mpe bamvuala misatu na maloba na ye. Tala ba groupe de prière ezalaki te, kasi sikoyo ba groupe de prière eye kobima mpo na kobundisa lingomba Tata Simon Kimbangu. Kasi tokotala esika yango tozali kokende. Kaka na tango wana ba papa bafandi awa, ba groupe de prière efungwami na Kinshasa, moko na bakambi ya groupe de prière asengaka nzela aya na Nkamba. Tango asengaka nzela mpo na koya na Nkamba, sikoyo emonanaki te bango nde bazali kobundisa bambwala misatu. Sikoyo aya, aya kosala nini? Ye moko papa Mfumu Alonga alobi ete tika, bopesa ye nzela aya. Tango akomaka awa, afandi mokolo moko ya mibale, ya misatu, ye aye koloba ete papa, ngai nayaki kotala mpe komeka, pamba te tofandaki lisanga kuna na Kinshasa mpo ete tobundisa yo Diangienda. Tozeli-zeli yo na mikolo oyo bofandi na Nkamba, tozeli-zeli yo na Kinshasa mpo tosala ndenge elingi biso. Lokola ozali koya te, yango nde tosanganaki, tomonaki ete topona moko lokola monongi aya awa na Nkamba. Lokola mpe ofungolaki motema, oyambi biso, oyambi ngai, tosololi, mais papa, ngai namoni ete mosala oyo bozali kosala awa ezali ya mabe te, ezali nde ya malamu. Surtout ndenge carte d'Afrique. Mpo ngai eloko mingi ememi ngai awa, tango nazoyoka bazokumisa o carte d'Afrique emonani na Nkamba, ngai mpe posa na ngai ezalaki ete nakoma namona place carte d'Afrique yango ebimi, natala vraiment soki ya solo, soki mpe mituna ekozala natuna. Mais nionso wana ndenge na ye namoni, namoni ete ngai nakomi nde moteyi na baninga oyo batikali kuna. Ngai nakomi moteyi na baninga oyo batikali kuna. Mbe ngai nalobi ete papa, sikoyo yo talela biso, talela biso, biso na biso tokobunda sikoyo. Tokobunda sikoyo na kombo ya tata Simon Kimbangu. Biso na biso tokobunda na kombo ya tata Simon Kimbangu. Papa Mfumu Alongo alobi ete euti epai na yo. Ayi papa, toke kose boxe biso sikoyo, biso moko sikoyo tokokoma batatoli ya kombo ya tata Simon Kimbangu, pamba te biso tobongisaki po ete tobundisa. Mais awa naye ko vivre likambo yango, tokei po ete sikoyo Tokosala lisanga, tobundisa oyo bayebi te, bazososola malamu te, mpo ete toya na se ya makolo na bino. Mfumu Alongo alobi kwa ngedi tuukidi kakwa monoko, donc euti epai na bino epai na ngai te. Me tata wana esengelaki afanda mokolo moko ya mibale azonga, me asalaki 5 jours awa, ye moko mpe akotaki na kosala misala ya Nkamba na ndenge nini. Lokola ntango wana piste ya helicoptère ebandaki kosalema, ye mpe akoti na misala wana, kosala kotia beton na ndenge beton ekendaki kosuka ti na liboso ya ville sainte. Na yango ndenge papa auti kofongola nzela, ngai nalakisi makambo oyo ezalaka na 5 mois, mais na mokuse. Malgre eke po makambo nionso wana na ba groupe de prière na ya carte d'Afrique ndenge papa Mfuma Longo, papa Diangenda apesaka mitindo eke makambo nionso oyo ezali koleka malamu bo enregistre yango et voir meme papa Mfuma Longo asengaka bozo komona yango c'est inutile mais ba theatre oyo ba musiciens bazali kosala Pokwa nionso ezali pe très necessaire po ete epesa biso liteyi. Ba theatre nionso ba musiciens bazo kosala malamu pe bo enregistrer yango po na mikolo ekoya na tango wana tozali te, yango nde ekobanda kopesa bino mateyi ba tata bazalelaki ndenge nini et po na nini ba tata balobelaki yango boye. Yango eza enregistre mais tala ndenge ba cassette yango depuis 1989 kino lelo oyo ezalaki ya kobombama bisika esengelaki te, mingi ebebi bebi me na moke toza kobunda po ete ebanda kobima, po ete ye moko papa Mfuma Ndongo ndenge alobelaka yango bo enregistre yango, parce que soki bo enregistre te makambo mosusu ntango bobanda koteya boza koloba Batu bakozala na doute makasi ba papa balobaki ndenge wana te ezalaki te mais kasi soki botie ba cassette batu bayoki ah wana eza penza voix ya papa Diangienda ah wana penza ezali mongongo ya papa Kisolokele ya papa Dialungana ah wana batu nde bakondima yango. Toyoka moke makambo ya 5 mois na nzela ya carte d'Afrique pe ya ba groupe de prière. Donc mbuta muntu oyo ayaki mokolo na yenga akosi te, ye moko papa Diangienda alobaka na tango wana bango moko bakoya, bakoya ko temoigner pe bango moko sikoyo, bango moko bakokoma sikoyo makasi na kosakola kombo ya tata Simon Kimbangu pe kolakisa nini lingomba ya tata Simon Kimbangu. Tosala nyonso tolongola ba biloko ndenge ndenge moke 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 ebombani na kati na mitema na biso, pamba te mokumba epesameli biso eleki kilo. Soko tolongoli biloko wana te, ya solo tokoyoka soni, pamba te bato wana ils sont bien armes, bazali na minduki te, kasi na mibali na bango mpo babundisa yo. Malamu nde bakutana na yo ozali bien nourri. Pamba te soko. Likambo wana, tolata molato mwa sika. Tozala na base. Soko base ezali na yo na ngai te, moninga, vraiment toza na pasi. Biso na biso ezali sans merci. Pamba te bato wana bazalaka pe makasi na kobondela. Tango tozali kotutaka mpongi, bango basali kobondela. Donc mabondeli na biso ezala makasi. To entrainer ba petit groupe oyo ya biso moko mpo ete bazala mabondeli mpo ete to defendre cause na biso. Soko boye te, tozali ba defaillants, ekopesa biso soni. Bino moyini vraiment ba se preparer. Heureusement ba groupe de prière nyonso tu yo omonaka basalaki yango pamba te. Ba groupe de prière wana c'est pour lutter contre vous. Pamba te naokaki yango na centre d'appel na tata moko na mabondela ndenge mosusu wana alobi tobongisi ba ba groupe de prière wana ezali patati lutter contre vous. Kasi solo yo osambelaka Nzambe te. Soko boye te nde vous etiez dejà renversé. Eh, nasalaka bino nini? Likambo nini nalobi nga nasalaka? Ah te, yo ozali ko gene biso. Ko gene bino ndenge nini? Donc tokamata likambo na biso au serieux. Parce que sinon, tango ekoya tokomona pasi. Koponama oyo bino boponami mpo ete bolanda Tata Simon Kimbangu ezali boponamo moko ya kokamwa. Nzambe alakisi biso elembo moko ezali wana Afrique, mais yango mutu atie yango wana te. Mikili nyonso mizali kaka wa, kasi Nzambe apesi biso liboso Afrique. Mpo na nini? Nakanisi likambo na biso ezali esika wana monene. Elembo yango ebimi na kati na biso. Mokili mozali monene, kasi awa na Nkamba, Nzambe alakisi biso eloko ya liboso, Afrique. Oh, me mpo na nini boye? Solo ntina monene ezali ndenge alakisili yo Afrique, tata na mama, malamu nde tozala na makanisi. Likambo ezali lelo oyo Nzambe aponi yo, alakisi yo, tala Afrique yango wana e, bongisa, pamba te ezali base, ezali fondation na mutu. Mabele oyo masalamanaka muntu balakisi biso voilà bobongisa alors soko biso tobongisi te nayebi te soko olingaka bato wana nde ngai nazali muntu mwindu malamu nde nalinga liboso mpo na ngai Nalinga mpe bapo oyo elongo na kati na mpo na ngai. Nakanisi tokosepela mingi soko ba Africain yonso tu basi bayebi ndenge nini Nzambe akanisi ni biso bato moindo na tango oyo. C'est-à-dire tozali na la guerre moko kosekana te. Mokili mobandi kobongwana. E mokili mwa biso mpo ate mobongwana libela, corvee wana ezali na yo papa, ezali na yo mama. Longola ba sapato wana pamba te ezali sapato mosoto. Po ate tobongisa mokili oyo rien à faire. Nzambe alakisi biso Afrique. Bobongisa Afrique pamba te ezali berceau de l'humanite. Na kikongo balobaka na biso lisese moko ya kitoko. Soko olingi bazwa yo likambo te esika okokweya, malamu nde osukola yango liboso. Donc tosukola liboso eloko na biso. Soko tolongoli ba sapato oyo ezali na biso na kati na molimo mpo ete tozala lolenge moko na bango te, eh bien malamu nde tolongola ba sapato na biso. Oyo theatre baza kolakisaka biso mingi bokozala komona yango important te, kasi ngai naza komona yango tellement important. Makambo mosusu nakotuna bino yango mokolo mosusu. Ah solo Nzambe azalaka. Namonaka ete ozalaka esika moko, kasi ezali ndako ya Nzambe. Yo otongi, kasi ekomi esika mosusu. Nakei kokuta na bana mike ntango bapesi nzembo. Ntango bayembi nzembo wana, eh, namoni bamindele batunda na ndako ya Nzambe yango. Kasi bana ntango bapesi nzembo, naoki nzembo wana, eh bien bamondele bakamati kolela esika wana, me namoni lisusu mawa. Bamondele baleli, baleli, baleli. Ntango nalobi na bango ale batiki nga nalemboleli bango nzembo wana soki elobaki nini. Eh bien bamama na ngai, solo Nzambe alingi biso, tozalaka mosika na ye te, mosika na ye soko tobebisi mibeko na ye, sinon tozali toujours présent, azali na biso. Nzambe abwaki biso te, Nzambe azali na biso, akookelaka biso sikasikawa, azali na kati na yo. Mama, tobosana te, bamama tozwi mokumba, tosala ndenge Nzambe alingi. Sikasikawa naya kotongisa bino ntango soki oza na plateau, ezali kosalaka mpasi mpo te natongisaka bino ndenge wana, kasi soki tosali ndenge wana te, eh, mokolo nakozala te, bokoloba apapa alobaki te. Yango wana nakotindaka bino mbala na mbala, tokei na mosala, tokei na mosala, tokei na ngai moko, tokei mpo na nini? Eh, soko nazali wana bokosalaka na esengo ndenge mosusu. Me mpo na nini ngai soko namoni nde tata azali wana, naza na esengo lokola azali kotala biso, eh, nazali na esengo mpo na nini? Nayebi malamu ete akotika biso te, malgre totondi na mbindo, me akotika biso te, pamba te ye akei liboso, biso alandaka nsima. Tobongola nzela mosusu te, tobongola molongo na biso te, totambola ndenge elingi ye, pamba te topesamani nde totunga lingumba ya suka. Oyo nyonso tuma ngumba bazali kotungaka ntango ezali ka mpona abundisa yo, banganga kisi nyonso tu bakomi bangunza. Or ke wana yo omoni boye, ah, kuna ngunza ebimi te, ezali mpo ate abundisa yo kaka, alongola yo eloko wana. Or ke biso bato tokobongisa mokili mosika, tozala na boyokani, totambola ndenge mwana Nzambe akotambolaka. Moto na mobulu te, moto akofinga te, moto akosala ekobo te, moto akoyiba te, moto na kobunda te. Merci papa, ndenge tolobeli yango, tozalaki na difficulté pamba te ba cassette wana ewumeli. Nzembo wana papa Mfuma Longa alobeli na kati na cassette wana ezali nzembo oyo Faki akoyembaka na tango ya honneur ya papa. Toyebi te papa Saidi soki aza wana. Papa Saidi. Efina meti kwako. Oyo ba pied gauche bakobetaka loboko na bango songelendo kwa wantu aonso pasi baza yawa. Nzembo wana yango, yango nde elelisaka ba mindele. Tango wana eyembami, bana mike bato bayembaka yango, Yesu ausi tusambanga. Ba mindele nzembo wana malgre eke eyembamaka na kikongo, mais kasi bango bayokaka yango baleli. Donc makambo nyonso ndenge eza koleka sikoyo na tata papa Simon Kimbangu Kiangani ezali na ntina. Nzembo wana ebandaki koyembama nango, mais na ntango wana peut-être ba papa Saidi bakoki koyeba ndenge ntango nini ebandaki koyembama, kasi na ntango oyo ndenge bango moko ba papa balobelaki yango, tata ntango akoya makambo na ye nyonso wana nde ekoyebana. Ya solo merci papa ndenge opesi ngai maloba. Nzembo wana Nzambi wa buse tusambanga papa Jean Sala moto azwaki nzembo wana toyekolaki yango bien. Alors ntango totiaki honneur totiaki mpe nzembo wana na kati 2001 banda ntango wana yango oyo mpe toyembaka na honneur. Nakoki koyemba yango. Nzambi wa setu sambanga fina mado songe nkenda kwa wantwanza wabaloloka songe lendo kwa onsono mpasi baza yavo ngeye kaka uyalenza bakusadila songe lendo kwa onsono mpasi baza yavo ngeye kaka uyalenza bakusadila. Deuxième, ankwangangu bebanzanga vo nzambi kenani kwe ndungidi bevavanga kebe bakayoko ankwangangu bebanzanga nzambi kenaniko ndungidi bevavanga kebe bakayoko songelendo kwa onsono mpasi baza yavo ngeye kaka uyalenza bakusadila songelendo kwa onsono mpasi baza yavo ngeye kaka uyalenza bakusadila. Eba mpangi tusimbana munasalweki luzolo lwa mvangi ketalanga kakutusundisa. Eba mpangi tusimbana munasalweki luzolo lwa mvangi tuketalanga katusundisa songelendo kwa onsono mpasi baza yavo ngeye kaka uyalenza bakusadila songelendo kwa onsono mpasi baza yavo ngeye kaka uyalenza bakusadila mpevya nlongo yalungana mwawo nsono sunda kaka tusunde nzamu na mvuluzi mpevya nlongo yalungila mwawo nsono sunda kaka tusundenza muna mvuluzi songelendo kwa onsono mpasi baza yavo ngeye kaka uyalenza bakusadila. Bon, ezali nzembo ya Kikongo me nayebi te papa soki nakoki koexplike na lingala. Merci papa. Bon, na lingala elingi koloba boye: nzambi waosambanga fina mado nzambe awa tolingi kobondela belema pembeni na biso, lakisa mawa na yo na bato ya mokili basalela yo, lakisa nguya na yo, lolendo na yo, mpo bayeba ete yo kaka okokonza mokili, moto mosusu te, basalela kaka yo. Deuxième, bato ya mayele bakanisaka nzambe azali na ye te. Ankwanga ngube banzanga nzambi kenaniko. Balukaka nini? Raison, bazwa kaka raison, kasi bakozwa yango te, bakozwa raison wana te, mpo mayele mokili biso nyonso yebi ke ngangu zanza ekizoba kikilumu na meso ma Nzambe. Mayele mokili na Nzambe ezali buzoba moko ya kosakana te. Donc bato ya mayele bakanisaka ke Nzambe aza na ye te. Na mayele na bango bayokela mwa moke moke, baza koluka raison. Oh, bokozwa yango te. Deuxième couplet elobi ndenge wana. Bon, troisième couplet eba mpangi tusimbana munasalweki luzolo lwa mpangi tutalangaka tusundisa. Bandeko, tosimbana na mosala oyo. Bolingo ya Tata Nzambe, ye atalaka biso mpo alongisa biso, donc tosimbana na mosala oyo. Quatrième, mpe vya nlongo ya lungila mwa wonsono sunda kaka tusundenza muna mvuluzi. Molimo Mosantu azali epai nyonso ndenge tozali awa, aza kotala biso, azali wana, azalaka na ye. Mpe vya nlongo ya lungila mwa wonsono, tokolonga kaka mokili na nguya na ye. Donc nayebi te soki na saute couple moko, mais nzembo wana elingi koloba surtout na deuxième couple wana nde esika nde apanzaki bato ya mayele mpenza, apanzi bango. Merci papa Saidi. Nabanza biso nyonso tolandi malamu hein? Okoki kozonga na papa Saidi. Yango nde nzembo papa Diangienda ayembisaki yango na bana mike. Ntango bana wana bayembi nzembo wana mpe na ba couple nyonso wana, yango nde elelisaka bamindele oyo bazalaka na liyangani wana, pamba te na nzembo wana bango bamindele basengaka elingi koloba nini nzembo wana. Ntango bayoki signification ya nzembo nyonso wana nde bango nyonso balelaka. Maloba eza molai ya papa Mfuma Longo, malgré eke condition ya bande yango, bande ebebi yango, tolingaki koyoka ti na suka likambo nini ezalaka na suka ya maloba ya papa Mfuma Longo. Nde bamindele balobi ete ya solo likambo eza kaka na se ya makolo ya bapapa bango nyonso misato, papa Kisolokele, papa Dialungana mpe papa Diangienda Kuntima, na ndenge babombaka oyo malako oyo papa Simon Kimbangu apesaka bango, bango nyonso misato, na ndenge papa Simon Kimbangu ayebisaka bango ezali pasi, kasi pasi oyo nga nazali komona ezali ete po ete nalongola moto mwindu na mpasi, ndenge papa auti kolobela yango. Na yango na banza biso nyonso mpo na lelo tolandi malamu. Nasilisi wana okombo Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Merci papa Mbenza, tolandi makambo ya papa na papa Mbenza Kiana. Likambo wana po to gagner tomipesa. Ndenge ba papa baza koloba na biso ete esika tolelaki mafuta nzoi kuna, nini etikalaki kuna? Mayele na biso etikalaki kuna. Lasike tobungaka nzela, koya ya Tata Molimo Santo alakisi biso nzela, koya ba papa balakisi biso nyonso oyo tokosalela po tolonga. Sukasuka balobi totonga kaka Yelusalemi. Totongaka Yelusalemi eza na ntina oyo ezali Babele ya sika, oyo ya kala tobebisaka. Tokolonga mpe tokolonga te. Babele ya sika yango tozali kotonga. Tolembi te. Tomipesi. Mpo na lelo tosilisi na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Toyoki to toyoki te? Malako tokobatela o tokobatela te? Yelusalemi tokotonga o tokotonga te? Tobongisa maboko totonda malendisi ya Tata Nzambe o kombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santu. O kombo ya Tata, ya Mwana, Tata Molimo Santu.